cenest pas normal pepɛ kongole ntango yo ozolinga changeme na mbokano te ntango yo ozolinga changeme na mbokano te mtookoma le mars ntango yo ko, ko, oze kodenonse te mabe oyo ezoleka na mboka na biso ozo oze kodenonse te po ozobanga mi ntango yo ozo fɛte le w mars etceke oyebi tekele wmars bato bakufa parceke bato baoza kobima libanda kobunda mais yo c'est quoi oh n'accomplir n'habiter normalement nous les congolaises tous les ans nous fêter le 8 mars c'était totalement bien hein To de non ça canin ni le 8 mars c'est un pays habité à toi benangwa international mais nous les femmes congolaises qu'est-ce que nous faisons pour mériter que on suppose le 8 mars en tout cas on ne comprend pas cette hein dans le bien dans mais un moment bon réfléchis ça capé nettoyons congolaise on reçoit le 8 mars par rapport à quoi neti yo congolaise orfɛte le wimas parceke biso moko tozana na mabebele na bandako na biso orofɛte le wimans parrapport akua biso moko bana baza viole bamama kutu koloba te nini te sikoy tati rofɛte le wimas tosepela nini liberté de la femme indépendance de la femme mais olapa boningi lsusu nini ketóbanda sok koatake le wimas boingi bozongisa biso lisusu ketóbanda koatake le ma Tout ben asuko aux jeunes sabino que bozanga bafetcha bozata ba kombu mususu ko bande konanga dodo kolo bozata ongo sans cette soirée nayo longata kombale 8 mars parce que nous les femmes congolaises nous ne méritons pas de fêter le 8 mars parce que jusque là au Congo RDC la femme elle n'est pas respectée la femme elle n'est pas dans ses droits les seules femmes qui sont respectées au Congo, ce sont les Amidas, les, les Dédis Amida, les Niakero, les, les, les députés, les femmes ministres. C'est elles. Au Congo, aujourd'hui, on respecte que la femme, quand elle a l'argent, ou quand elle est la femme d'un ministre, ou quand elle-même, elle est ministre. Maintenant, toi, tu vas fêter le 8 mars, par rapport à quoi Par rapport à quoi Dites-moi. Parce que la main quand je parle comme ça, je suis abattu je suis abattu la famille. Tu vas faire une soirée, au lieu d'être les 8 mars. Parce que pourquoi tu es le 8 mars Parce que c'est la femme. Mais pour l'instant, nous les mamans congolaises, qu qu'avons-nous fait Qu'avons-nous fait Pour mériter Qu'avons-nous fait Une petite fille comme ça qui vient dénoncer. parce que nabibamama ebele bobunda bo je vu bozobunda na réseaux sociaux foto bon ma fotobunda pe contre basi oyo bondima báblokaka bino parse eya na basi mosusu baza na bamprise ya babone na bango so ayekoloba liambo aboype landiye ykoloba likambo abo o mama ya solo ata mwanaoyoabandak kindumba na bomwana byok sni mwanamkes salakindumba libanda kasni pase y aza mwana yo adute so si. so motu zo zo fo oyoka soni nomoni makambo ya mwana nsuka oyo azwa koloba biso bamama foto yoka soni pasi ce kwa soki mama naya kokaki koprotege te oyobi kedna basi biso bazoba pukavokonane mpa samer bina bakongola boyobanini

pourkwa na divorce ya bato letat ayaka eh? poukoa bato basa makambo na bango oyo motu akufi atiki testama poukua letat ayaka parceque letat aza na role akojwe sa fait mal oyobi bamama oyo bozo komata mwana ngo mwana ngo mai boyakaa tobomana te ngai nalingi ye eh, toluka marshe bokwe eh. tokutana biso na biso bakongolaisi oyo tokoma awa motu alobi i yo lobi o motu alobi boye parske olingaka mamakongo te come mamakongo azwi defense ya brinete yo ye kocontre ce ce kise passe na réseaux sociaux les gens font des analyse par rapport ya motu oyo aza enfaci na ye atali ke dossier oyo mamakongo ake nango ndee nini ya kobima nanu te ya azozela positio ya enemi ebele baza soki dossier bimi babimaka nanu te baozela bazozela atali sikoyo motu oyo tolobadaka na ye te ya ake na dossier yango ndee nini aye akoteli mutuoyo anga nakekotoyo ce a, euh, scanner, car, euh, ce kise passe mei eza mabe soki eleki likambo oyo na letat na mondele awa mei nde si babengisaki jbe kala duto ozokoimplike mpo toyebi ke kongo justice eza chilombo duto oloba ke sesa sertain so balubakiprotege jbe na bajournaliste na bakroni mosusu ya baluba bazo protege na baoyo balie mbongo

eteleaa tnyo otika mwana na yo mme baprofesser na ékole boyoka te makambo oyo ebimaka na france aa mtreya moko ya ékole abandaki kosaa batouchem na bana boo teboboboareipooboza éparne na crèche kutu mwana bebe as se na mboka ooyo sokilikambo eyeli mwana nayo ustie eza wana mei na congo te eh? nga na otika mwna nga te okenda eh? na klase na mw na yo na crèche okenda otika mwa na yo ozalaka pe wana mwana asala ba activité te bana bino na poto ba activité bacentre de loisir esika biso tosalaka bana bino bayaka bangomooibotikaka baati botiaa bango naportel envoi envoi o eleka na nsima bo mabe eza partout mei mundele atya balwa ná balimite oyo mutu akokoleka te oleki yango pum barecipere yo oleki yango pum barecipere yo oyebike mundele soi likambo eza apesana mwana muke raison aprotejena mwana moke apo abayo abandi koyoka. koyoka me bino te bino bozozwa mwana oyo azalaki nanu no na âge oyo na elongi oyo bozosakrifieye bokasi mpo bozali na poto mwana o bauti oboma na 8 ans ayebakteka okee kokufa nango ayebaka sika na oke naokee kufa abimi mpa ake nai amwaaki ezala suicide mwana na kenda okutana rendezvous me bokondane mama bobosanike ba misu na8 baómamt i ana miuna1 bakoma motu likoo binokuna bokolisi bana te en generals botali bie bato oyo bakritikaka bana ba, bato bana na bana ba bat as na ba an ndako bana ba na bana ba c a ya bas as oyo bango basokolaka oyo bango balyesaka ake kotika na ekole azwi bangwna nde so bayi na reseau sociaux po bayebi na bango te oonga kutuna mwana na nga onga kutu na mwana nangai botuna nde biso bato si tokolisi bana toyebipberoo

Eh? bino bato bana bakoli na bafuye bino bato bisusu bana bakoli mpe pa batata bozokolobela baninga eh? bato bisusu bana oonga oh, baana ngai baapapa na bango te soki mwana apapapa mpo okoki te Eza ça fierté, comme maman toi tu es là, moi n'a la pas papa. Eza ça fierté. Une maman reste avec son enfant. Papa doit ka moi, moi n'a et puis monde l'appelle ça priorité, moi n'a pas maman. moni monde l'appelle si moi n'a pas papa. C'est que maman a un problème y a Ou tout, instable. Pour même moi c'est pauvre, bah personne que moi n'a, bah je mon riche, personne pour soi alimentaire. Et ça bongo.

sok omoni mwasi mobali motu abokola mwana yebaki aza intable entaleme dvine bonjour bonjour ndeko nina lemende mentalement mpo mwasi ata azal nango te alinga azala na mwaa naye oliaki osokolaki olelaki obelaki boye ngaina fanda boye mandeko ngaina azala na congo na okende makambo na kongo papa mwananga ke funa ngake aza na kongo mama naya mbangumbangu nazonga mbangumbangu nabi ee hey! mei mama nanga azalaki like awa abi abenga nga na telefone abi nayebi kovoyage naokeefunda yo ai <laughs> naoke na funda mama na, na change date yo saka kovive na mwano ti

trdictio devenu parle interdiction mpo ata dase okotika mwana no te moa jai une petite a moi bure félicitation bur bure félicitation jai une petite à moi azali na problème ya ndako pa baingibabotole bana akimi sika aza ofanda

naisei kobanga te azoba te ya nga akotika londres ngai nakeka botala, botala nanu bolingo ya mama po so batosuya mitima mitima likolólikoló bato oy balinga na bango yabiasi atikala ye moko akende na mibali abazwa na bango nakim kolo bakoya aboya so babotoyaka ye bana alingola ba likoló nga. na nga nga bikokee te zelá namonako ndi ozala na bana na yo bazwa te to tosalaka meme toyebi mili yango bandeko bátalá Bah, si, bah, pese, bah, rendez-vous, kili, kili. Bah, bah éducatrice, kili, kili. Bah, mon est l'autre côté, bah, kouta, bah, bana bien, bah, bana, na, propre, n'da, kou, bien, rage, boué, na, boué. Hein? Eh? week-end, moko, beka bien, ka kebet, ta tour, na, eh? Mokkebet, ta tour, a ta, na, er, eh, ni, na, tchikabana, Na, eh? na eh, ni, na, bien calculé. Maman, bah, pese, nda, kou, mouneni.

parce qu'il y a beaucoup de femmes seules qui encadrent bien leurs enfants que comparé qu'on a un couple. Couple écoute moi c'est là mon balle. Mais moi n'ai jamais na ça y mêmeble. Maman na papa ba lali hein. Mais moi n'ai zo beta ma so na ça y mêmebe na ba camarade ba déranger ba voisin. Mais moi n'ai papa n'a maman bazana ndaku. Ba couple surtout on n'a papa maman ndaku mais mini une baby si kamona zate. Mais moi na femme seule za na bané ndaku.